Ye mwana mama lembele amudiambudia nkila mama luyeka yeke oyambuta lufonsi yeka nsendi luyeka yeke kila wana eza ba hymne national ba œuvre ve beaucoup latikela ba bisous des écoliers et puis eloko ya sika amazunda awa ozoteka nguba kanga makolo na yo omoni ndenge mikolo bafandi awa. Bien mingi mingi tolandaka bomoko ya mboka na bainfo na bomoko ya mboka musicien bokolekalekaleka l'homme de mutu ashi kolekalekana na ye donc site ya kitoko bomoko ya mboka ilunga wetu mwana le padre. Coucou, salut chers internautes, bana Poto, bana Londres, bana partout, bana Bruxelles, bana monde entier, boza tellement ebele, o bozo rata na mna kolanda site na bino, bomoko ya mboka à travers émission na bino, bomoko news, boza tellement ebele, là je vois mon, mon chief Patrick Momo, boza ebele, naza bongo te, nga moko naza na biscuit des écoliers, bonjour biscuit. Oui, bonjour LH et bonjour monde entier. Ouais. Boni santé, ça va? Santé quand nous ozomona carré, ça va, bana la musique à sans kobanga, toujours idéologie. Vive la musique à poser, biscuit des écoliers poser, ça va quoi. Boni voyage na Abidjan. Voyage na Abidjan, il est très bien, ba yambaki biso bien, to beti carré. Vraiment tolongoli yango quoi. To beti, to supi ba contrat. De Abidjan eboti ba contrat quoi. Ouais. Ba contrat vraiment ya solo ya veri. Bah oui, 3 contrats ya solo ya véritable ya vérité, ya vérité quoi. Yo wana contrat na banani? Contrat eza ya Kenya, Guinée et puis na mboka moko Afrique boye. Wana boki obeta na Kenya na Guinée. Ouais, toki beta concert, au livrer concert, ba concert. D'accord, boni voyage les kana ba désordre ezalaki te entre bino ba discussion. Non, voyage les très bien vraiment. Ba discussion ezali pour discipline ezali. Chef Tosha Mfulankanda azali. Et puis discipline ezali ndenge nini? Pour bureau ezali, ba chef bazali. Pour na vivre bo wela na trop hein. Non, kowela eza te lâche. So weleli libanda. Surtout wela leader azalaka kenda donc totikala biso tout ba leader. Tokowela te. Kwa kowela bimi libanda. Ouais. Bon, bato nyonso je babe babi après liwa papa donc vive epanzana totaleli bango bato babi totalela bango après après voyage na bango Abidjan baza sute bakabwana bawelaka po tomona bango babendana déjà l'air papa kufi bazongi namona mpe bango na bango banzobendana finalement c'est quoi bozotya bango balibanda to molunge to nini te yango nde eza na ya koyungola ti eza eloko moko ya tikia le temps salité ali faut salité longwa donc orchestre ça va bato tu babuleke viva la musique ekopanzana epanzani te bomoni kaka réaction yango tozwi pepe tomatisa bicha mpe bapepe eza ebele tozomatamata oyo nga bisu nalobaka ezalaka bavérité osimoki mbango atikela biso kwanga na mutu l'homme de vérité naloba makambo lokuta te ata ya Gile Kimpito Solange Kimpito Bibiane Kimpito bayebi na Selo Tikoyo mwana ata Nzambe na na Garin Kumbu de Bruxelles bayebi nalobaka vérité na Decker de Kembert ouais. Vraiment namoni bongo mon vieux Chikito Mushashino vieux nanga ya kati yo jamais kuterata obana nao. Donc mon vieux Chikito Mushashino yango yango ya yo yango wana plutôt mon papa tout petit bongwele ya bijou binanga boza tellement belé o bozo attend landa biso namoni bon ba donc boza tellement belé ba chansa shungu boza bongo des écoliers on espère pas un jour comme ba comme ce benda président na viva là au maîtriser bango. Ezali destin Nzambe tokoboya yango te. Eza destin Nzambe parce que preuve à l'année ezomonana toujours depuis nakota viva na longwa te na déplacer te nakota mwana mokele na koli na viva Nzambe pa akokosa destin na ye Nzambe Nzambe ba surprise pourquoi pas. Ça fait combien de années vous en avez viva? J'ai fait déjà 17 ans. 17 ans na viva la musique. Jamais, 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 jamais. Non, jamais, jamais. Parce que na yebi ta na ngai eza nanu. Via kei me nayebi ke tokosala disque, viva tokobeta disque na kotia chant na pe na chant na nga. Moi te kenga eza bien l'air ye moko aza atie loboko nda apesa ba petit kutu bayeba nsima lokola ba Dieu le noir aye na nsima bapesi ye chant caporal sala. Na Yo ndenge ya mabe kala. te akopesa chanson mais moi j'étais pas chanteur. Bien sûr, mais J'étais animateur. Animateur, Mosusu mpe baza basalaka banzembo na bango baza. Loba tozwaki chance te ya kolobaki papa alobaki tia chanson, mais papa mbanda obenganga déjà, je suis chanteur po akutanga na oyemba trois bi biscuit fa ayembaka po Alpatino mpe azalaki chanteur animateur fa ayembaka. Donc ngai naza boye, papa mbakufa atikanga mpenaki na esprit ayebaki biscuit des écoles chanteur animateur. Je vais chanter, nakotia nzembo na ngai na disque epe na koyemba yango ya nzembo na nga. Ata ya nzembo na ata ya viva kaka oyo olingaka mingi, oyo soki oyemba yango osantaka oyemba. Ya vie, faut le très bien vie, bien animation, bien a capella chanson, parce que je suis chanteur animateur. Ya chanson mpenza, nzembo ya vie. Ouais, vie na ye oyo nini osali nga, obimisi ngai yuma na miso ya bato, elashe pasi na nga na loyembo, bato tu bangweninga, mpona nini osali ngai ye obe. Donc nakoyemba to te mpo nzembo epesa nga souci, nakolela po vie andoyemba nzembo na baconcert saso bule makambo aye na mare Amazon ndenge elekaka, bandoyemba yango mpona momi na ye mare Amazon quoi. Kote ozali mare Amazon, basalutation ebele. Ah ouais. Mais mare na groupe aosimba bino kitoko, sans problème, sans eloko, aza toujours kaka mama nde azalaka mama kala. Te, azali mama kodeko bongola, ngai ayebi mama aza mama na biso. Et puis donc mama aza mama na biso, Molifa Mombo ayebi yango de Bundes, ye aza mama ti tokochange mama nde nini, tokochange mama te. Mon petit riche man, le sel na lelo ya trop leki na ngai. Ata vie na nga sule bwangala ayebi ke mare Amazon na mama na biso quoi. Ata Ana Shembe, Samadora, Samira, mama na Shembe, ye mpe ayebi ke mare Amazon aza mare. Biscuit, eloko nini epusa yo lelo komoyemba? Sentiment nini ozwaka? Parce que naumela papa Wemba ti naumela papa Wemba, navanda vie trop, puis navanda na baalpatino trop te, na nde nakotaki vivre ya wide. Ouais, po naturellement, moi de nature je suis chanteur. Poso napesi olo chant na nga mo boye, oyebi kuna epai ozali mibali bakokoka yo te o mpo obombanga na motema, lakisanga kolingaka nga bibi ye, nayoka mwa lolemo na nzoto o chéri o mabala ya lelo ekoma nango intérêt, nayebi kosala nga boye te o noki te nakowa nayembi na nzembo wana banzembo na nga mo nasala de nasemba pa motu te, babiloko ezalaka de lâche mingimingi, animation mpe ezali, mais nazolobaka fo tomataka mpo naza chanteur animateur ndenge Alpatino azalaka, ndenge biscuit ezekoyo nazali mpo disque viva tro na kotia chant na nga na koyemba ouais. Ah non, nasepeli ya trop, nasepeli biscuit des écoliers, nasepeli. Bon, borépétaka wapi? Répétition eza wapi? Bon. Bozongi na retour à Abidjan, bobandi déjà baactivité, bandi déjà? Ouais, tobandi de tokorépété mardi, tokomi korépété na Imka, Imka juste so oza na Victoire, rond point Victoire yango ya ndeti mponga bi na droite na yo, salle Imika, bayebi te, bayebi Imika na Kisasa, moto toyebi Imika Vive la Musique to wana Imika, mardi, mercredi, jeudi de 15h à 21h. Ouais. Mais baconcert déjà na Kine déjà, boza déjà, bozobe bobanda déjà baconcert na Kine mpe? Concert na Kine tokobeta le 20, le 20 ezali c'est très samedi ya mois oyo na Imka, toujours tokobeta toujours na Imka le 20 na Imka. Concert ezali mwana poto ozoya vacances, ozobeta tour, donc soki okomi avant le 20, yebaki yaka concert ala Muzika ekozala na Imka, ouais. Mais na Viva la Musique, Biscuit, permete nga na tunono eloko. Na Viva naokaki groupe mosusu basanganaki, bake kobeta concert na Matadi. Il paraît bino boyebaka te, bake babeti concert na Matadi na nkombo na bino, bazwi mpe bacontrat Airtel, batie, balie mbongo sans bino boyeba. Eza déjà désordre ezocréame na groupe. Réaction na bio neti ezali ndeni nde koki eloko ya bongo? Bon, baliaki mbongo ya Airtel te mpe bakóma na niveau wana te. Ezalaki concert fa toki ebeta, mais totalaki, toboyaki yango parce que toyaki na vers tokufa sikoyo, toyaki na bapréparation, makambo ebele. Alors ekiri mo na kati ya mouvement nde basotaki shita nsima, bakenda kobeta ndule wana. Alors esalaki bien te, bomati bandeko la Papa Wemba. Esalaki bien te, bomati bandeko la Papa Wemba et puis bobeti concert, esalaki bien te. Bureau suspendaki bango délai indéterminé, mais mingi bamonaki yango nde tika faux. Bapeti yango mpe ti lelo bazalaka su te, mais mosusu balimbisa bango, bazonga de na mouvement. Donc wana kuta masolo akala elage wana, masolo akala. Mosusu bazonga na bango, totene bango mpe Abidjan. Ouais, mosusu basala mpe bagroupe na bango. Groupe okoka bazosala manzanza na bango moto, oyebi te soki esimba. Redo Mbingo yayo yango wana, jamais rata. Redo, coucou à toi. J'ai à mourir de Liège. Boza tellement ebele, badaril, balisa, nalinga bino. Biscuit, osouhaitera pe lelo un jour osala orchestre na yo moko, ozala président orchestre ya groupe na yo moko? Wana ya destin Nzambe, mais na minute oyo wana na Nzambe atindanga na mission nano ya Viva la Musique. Tout ça se prépare, non? Ça se prépare. Ouais. Ça se prépare déjà, c'est que ça destin Nzambe. Oyo lelo bokolala bolamuki pa Viva epanzani, osala ndeni? So Viva epanzani, ngai natikali mokolo nango te, mpo ngai na kopanzana na Viva te. Ngai aza na Viva ti lifobo. Oza mposa so bopanzana, balonga na bango. Ngai nabotama na makila la muzika mpe nakufa la muzika ya. Wili Wilonja yo yango wana, jamais kuterata ya ngai moko. Donc yo yango wana eza bongo Biscuit des écoliers. Tosepeli ya trop ndenge répondre na invitation na biso. Merci à toi, Biscuit des écoliers, merci beaucoup, merci. Boza tellement beno. Apesi groupe mobimba ya Viva la Musica mbote ya bino yango wana. Un mot de la fin, sokoloba nini? Un mot de la fin, napesi bafanatique tout ya Viva la Musique bambota trop na monde entier. Et puis nazopesa bato basalaka bisu les écoliers, azala ye mwana mama lembele amudiambudiankila mama luyeka yeke oyambuta lufonsi yeka nsendi luyeka yeke kila wana. Eza ba hymne national, ba œuvre ve beaucoup latikela babisu les écoliers. Et puis eloko ya sika, amazunda awa ozoteka nguba, kanga makolo na yo, omoni ndenge mikolo bafandi awa. Donc dédicace na ngai eza mpona Bakerioma Deker Dikembers, nabosani te Alexis Ntinkungu, Afrique Interim. Nabakisa ta moko, Héritier Ntsona. Son Excellence Ntimba Modero. Et puis nabosani te Papi Total Mbondo, nabosani te bato basalaka mpena nazala Garin Kumbu de Bruxelles, surtout koyo mwana ta Nzambe Molifa Mombo de Bundesco Galeko ya TV na nga lisolo atokara Molifa Mombo de Bundes. Nabosani te naye mpena donc na yayo timbala, yayo timbala, yo ozala awa, yayo timbala. Nabosani te yo timbala ya Guilin Kimpito, hein, Bibiane Kimpito, Bibi Kimpito. Et puis nabosani te ah, Martin Skudimana de Okumpa Brice Pangi. Vraiment oyo nabwaki ete kolela te. Barbine Mawila Beauté Schengen, Shikito Mushanshino, nabosani te Trésor Ngando, Barbine Mawila Beauté Schengen, Jansi Mayas, Forza Italia, Kilin Ikuku, nabosani te Dikoko Mondeke na Benj Kandolo. Vraiment oyo ezalaki Biscuit des écoliers. Nalingaka bino mingi, eh? Baleki ebele, baleki ebele, me mingimingi Kodeko Bongwalanga. Mpe nabosani te Sule Bwangala kitoko to. Merci beaucoup, merci à vous. Tosepeli trop. Oh, vraiment bozwa temps na bino olanda ya site na bino Bomoko ya Mboka à travers émission Bomoko News. Eza bon simple servant, votre simple simple servante et lâche la petite qui assure. Donc toza tellement ebele, so na nzopesa mbote misu bosilika misu boloba napesi bongo te. No ya bino nyonso ka yango wana, boza ebele, bavie nanga très chic. Lâche vrai chéri, vraiment nasepeli. Merci beaucoup. Chroniqueuse eza kitoko boye, vraiment fo bazalaka bapropre boye, nasepeli. Merci beaucoup, ouais. Mon vieux Trashman, boza ebele, boza ebele. Mouah. Junior Kapaya, caméraman, un vrai caméraman sympa, simple, hein? Mouah. Mimi Bolamba, ma grande sœur na ngai, boza ebele tellement. Biscuit les écoliers. Toza na cadre moko boye ya canon, ya kitoko. Donc place omemi nga eza vraiment, c'est vraiment du classe, hein? Awa, awa place oyo Picasso, Lema Wenzi, le Picasso. Place oyo tovanda ezali salle de fête, toujours na Lema Wenzi, le Picasso. Fe moko bien, ve moko malamu. Et puis taka Lema Wenzi, le Picasso. Nakoloba trop te, Nakoloba trop te. Blaise Mabele pete, nakoloba trop te. ADG Sosola, John Sosola, nakoloba trop te, nakoloba trop te. Barbine Mawila, Thierry Sindani, Jenny Akomastri, Mirma, tala kaka. Namoni bongo vie na nga Géri Mongongu. Donc ye soki nabwaki ete eza problème. Ya solo. Aoswanisanga makasi. Géri Mongongu, 17 Mongongu, mon vieux Liebo, batika oyo ya baleki place to yango. Donc matongi place ovanda wana na wanda olongolo na ndo tiko na Picasso nga moko nga mona moni. Donc lere ozoya, ovanda mbamo na Picasso. Esalaka bien mingimingi. Tolandaka bomoko ya mboka na bainfo na bomoko ya mboka. Musicien bokolekalekaleka, l'homme de mutu ashi kolekalekala na ye. Donc site ya kitoko, bomoko ya mboka, Ilunga wetu mwana le padre.